Patukala mbailwa kutusomba tatwanye tukolesha bana beto Samson Samagora wani Chilomba chilili. So vraiment son yembi yango donc ça donc bazala na mwana star star. Ezalaki tata su anniversaire ya papa. 21 mois mama benga ah na benga to faire kuna so yamba nga te na beta poto to ah bazo yamba nga te. Le seul kaka moto na machine no te tanso pona zai pa maestro. Le seul moto apesa nga mbongo ya fleur ya papa na nga kaka président na nga maestro Fabo. Nga azali kaka nazali kaka fanatique ya maestro Fabregas. Bato bazala na maison bayebi ke ya mpana so azwi eloko ezali dega awenge mais naomona bakote mo boye namikaka te se papa na nga wera moto alingi nga te to bato balingi nga te. Nga azali kaka nazali kaka fanatique ya maestro Fabregas. Ntango maestro akei nakei nakuti pa Ferre abeti porte page de nuance Ferre azwa ngai mais être temps moko bu aye kobengana ngai. Bonjour, bonsoir dans tous les coins et recoins du monde. Là où vous vous trouvez, moi, votre humble servante, Zizou Zidane Zetia Munene, ndenge bolinga kobengela ngai vraiment Zidane pona bino lelo na kati ya Kuli Media TV, na ke kozwela bino artiste munene, artiste ya mboka, vraiment il faut tout découvrir, bo découvrir déjà boyoka ye, même si ba travaillera dans l'ombre, hein, mais ça les a makasi, donc découvrir un orphelin, hein, c'est un orphelin de père et de mère. Ce point tolobi orphelin, bon, découvrir pourquoi, mais azobunda, malgré vents et marées, abunda à s'en sortir parce que ezali inné abotama nango alandi yaye papa en la personne de Fiston Yampana que je salue et je dis déjà bonjour. Bonjour grand prêtre mère Zizi Zidane. Bonio. Ouais, tranquille maman. Confirmez les cas ndenge papa. Ah, confirmé madame, tokembi fort, tokembi fort na bandako donc tokasa madame bori kosila te. Mais nzambe ya bolingo, c'est que esili pe enfin esili. Donc abateli biso tokosami na maladie yango pe te donc gloire ya Nzambe tata. Tovandi ka boye mokonzi ya mboka déconfiné babi ba biso wapi ba boîte moi eza te mpona bino ba artiste to ba artiste ba bouger mwa mingi yo poso ke mwa côté wana topesi mwa ba biso oyamba na yamba na wana. Non, nga ma banda ba déconfiné ki nanu nakota ata ni boîte ni bar donc non te donc nga na noza nde donc ba église efungwama ndenge ekumisa Nzambe donc ti babenga nga nazali na kati ya prière mpona kokumisa Nzambe donc ndenge abateli ngai donc bango mpe basalaki bakenda ba déjà grâce à Nzambe abateli bango donc tokumisa vraiment toluwe ma Nzambe wana vraiment do abateli biso quoi na maladie tout tokufi te toza ensemble donc faut kokumisa Nzambe quoi. Vraiment, Fiston Yampana epengeli yango faut tokumisa Nzambe. Par contre, au lieu tokende na bar, faut kokumisa Nzambe parce que Covid wana ezalaki vraiment makasi na bamboka mopaya, toperdre mwa na communauté congolaise, toperdre bandeko biso ebele, mais awa na Congo Nzambe atiaki liboko mpe maladie wana elekaki na ndenge oyo ezokendele te, ndenge bandeko mosusu bakufi te. Biso vraiment tozali na liboko ya Nzambe. Il faut vraiment tokumisa Nzambe makasi bandeko, tolonga na distraction, tokumisa nao Nzambe parce que baba ekosila te, ekokangama te. Tozongi na yo alanga nzembo, okoki koyebisa biso qui est Fiston Yampanya? Ouais, Fiston Yampanya aza moko ya musicien ya mboka et puis moko ya musicien oyo travaille na Villa Nova et pas maestro Fabregas napesi bambote ya trop. Fiston Yampanya aza mwana ya alanga nzembo oyo bato bayebi na nkombo ya Pepe Kale Yampanya. Mwana aza Benjamin na ye donc mwana suka donc tonton Kabasele Olivier napesa mbote Safi Adamo Mami Mbula et Fiston Yampanya le cadet donc Benjamin de la famille Kabasele Yampanya. Ouais, le Benjamin de la famille, comprenez que ton papa Koufaki, donc c'est le Benjamin, donc il était trop petit et wana c'est normal, moi vraiment azala na kati ya masolo ezalaki te ntango akoli a comprendre que comme aza nango na makila papa ntango akendeki, il faut nga nazwa relève. Lelo soki mwana azwi relève ya papa, il faut vraiment koencourager, kotia vraiment maboko, hein, kotia vraiment maboko mpona to mwa coup de pouce ekende mwa parcours. Ndenge ozoyemba boye, koma koyemba, oyembaka baorchestre nini oyo oparcourir na kati ya Congo na biso to libanda mboka mpo lelo ose retrouve na Villa Nova ndenge olobi? Bon, na parcours baorchestre, na parcours na baorchestre mike mike ebele, baorchestre baveni bacommune ti na ye nabeta porte na Wenge Musica Maison Mère epai ya papa nanga Werrason, napesi mbote. Et puis nazalaka na deuxième équipe et puis na longo na ye pa Jésus de Nuance ti lelo. Carré na ngai banda na Villa Nova, donc nabandi carré sikoyo na Villa Nova nde. Mais pourquoi na maison mère, ntango oyaki kutu kuna nde président oyo Antoine fallait azwa mpenza, parce que papa azalaki su te, tokoki se retrouver voix ya papa to image ya papa na Fiston ya Mpanya? Qu'est-ce qui fait que oyaki inaperçu, oleki na maison mère? Parce que heure wana mpe Fabregas azalaki na maison mère. Oui, donc nayaki na maboko ya Igwe de la Forêt, formateur ya ba star, mais esalaki esungaki te ke abimisa ngai. Wana eza mamu na ye, mais ngai namilukaka mosala mpo nazali na musique na nzoto. Abanda oreproche yo nini? Bon, azwaki ngai, mais ke kosola boye, tosola boye, tosoli te. Apesaka mbote ndeni na ndako, ngai na ndako pepele papa. Ah ok, c'est bon, mais na travaille na ngai, naoyemba na ngai. Donc voilà que donc nani bamambo ya ba 12 ebetama na baorchestre, papa namonaki ya te, oyo eza ndako na nga te. Donc coterie ezalaki mwa makasi. Coterie mwa makasi esalaki papa na nga Werrason azwaka temps te, azwaki avaloriser Fiston ya Mpanya, mwana grand frère na ye Pepe Kale ya Mpanya. Nde esalaki na kati ya bana na ye, namonaki te grand frère na nga mo aza wana Fabregas. Ntango ya tengami temi, nazali na fanatique ya maestro. Bino bozalaki bato déjà Fabrice apréparaki na kati ya maison, ngonga na kotengama totengami. Ezali kutu bongo te, ezali kutu bongo te. Nga nazali daka fanatique ya maestro Fabregas. Ntango maestro akei, nakei nakuti pa Ferre, nabeti porte pa de nuance. Ferre azwa ngai, mais être temps moko bu aye kobenga na ngai. Non, attends, fiston, oye pa papa na na Werrason, Igwe de la Forêt a considéré o te, oye pa Ferre Gola a considéré te, mais entre temps oza na voix oyo ya papa na oyo bato nyonso to baa na besoin nango. Tokokóma pourquoi natuni question wana. Oui, bon, ti otuni question na funga parenthèse vraiment bien quoi. Ntango naye maison mère, nazali mwana moke fort, naye vieux azotraverse nga, azopesanga baformation nde ezala kaka naotravaille na badeuxième équipe. Papa, papa nayebaki un jour naoyemba, mais namoni ke bato misusu bazoya, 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 bazoyemba, nga nazoyemba te. Oyo bato bazoya wana baleka mpe nga naoyemba te. Ezalaka ke ye abengi grand formateur, fala apesanga caro, apesanga ndenge caro te pa nde babaka article 15 oyo mpe naso ayemba article 15, débrouillez-vous. Nake susu, nake luka vie, nabeta porte pa Ferre Gola. So mosusu mpe patience ezanga, moni bamaison mère eza baorchestre minene. Na maison mère nasalaki, nasali, nakotia, nasali 7 ans. 7 ans na maison? Talaka patience ya bongo. 7 ans na maison mère. Tira bamelia bateka dio bazanga, nazalaka déjà. Oza na kati ya maison mère? Kati ya maison mère, mwa moke nayembaka mpe nalongola bilo babindombe, donc nalongola bilo bavola babindombe ya papso. Nasengi alingaka be ya bosoi, une minute, voilà mo, c'est toujours la vie. Bakalomi na bino nalemba na babobare mami, ata nazwi lelo te, lobi nakozwa. Merci maestro Kalosalomu Clément Kasekaza. Bato baza na maison bayebi ke ya mpana so azwi eloko ezalaki dega awenge, mais namona bakote mo boye namikaka te, c'est papa na nga Wera nde alingi nga te to bato balingi nga te. Mso nomona mariage ya Pepe Kale, voix Pepe Kale na maison mère, mso mariage ezalaki te. Peut-être wana mamu na ye nde nalongo wana. C'est orchestre na orchestre ezala na cachet nango. Nde mona nalongwaki wana, nakebeta porte epai ya Ferre, nabiki ate jo lokwa immortalité ya papa na ngai, nayemba na ye lokwa ya bilanga loyembo, akokolisa nga lisusu na ye wana. Ayambi nga mpe bien, akekuta na mare mpe basoni na mare. Ntango mare azalaka en vie, basoni na mare mamutu carré normal. Tomosa mpe préparation ya concert ya azwi idée ya kosala koyemba chant Pepe Kale na idée na nga aluka mwa Pepe Kale aye. Personne, faut expliquer biso bien na Kuli Média, bato faut bacomprendre. Ntango yo ye epai ya Ferre Gola, Ferre Gola ayambi yo quand même, ake ezalaki bien. Donc moi sentir que place nauti ezalaki mpenza ndako na nga te, awa au moins ekoki kozala ndako na nga par rapport à accueil. Non, après traitement ezalaki bien, azoyamba bien, azozwa bien et tout. Bon, nde préparer concert, concert ebandi kopréparer yango ntango yo ye. Ntango nga na ye nde azwi idée ya kobeta chant Pepe Kale. C'est le chant Pepe Kale, oui. Ake mpe na palin na mare te, pomi eza te, mwana aza lokola fiston aza wana, esala yango problème te, lokola mwana aza na mwana ya ye mo. Pepe Kala aza wana, yemba na yo. Est-ce bozwaki ntango osala baclause te? Parce que eza nzembo ya papa, barevenu moko ezalaka sikoyo. Est ce que Ferre Gola na maman bazwaki mpe ya son âme, vraiment tokotanga komona boye, c'est maman Pauline, non? Maman Pauline azalaki mpe na association ba Mère Sans Souci, association ya baveuve. Donc nayebi wana, sina visita bango. Vraiment, mpe ya son âme, tozwa mpe ntango kosola na ye. Tozalaka même na programme tovanda tosola, mais bon, Dieu a donné, Dieu a repris. Est ce que vraiment Ferre asalaki baclause te ya komona soit maman? Po faut quand même ozoyemba mutu, eza na banorme oyo okoyemba nzembo ya mutu. Ezaka teke parce que fiston aza wana, fo nayemba nzembo ya papa ne parce que fiston aza wana. Ye asalaka soki obongo. Permete yango pourquoi? Mpo nga nazalaki na kati ya orchestre. Même si Écoute moi, hein, bon, bato tu baolanda ngai, bayoka ngai, expression claire. Ntango ayambi ngai na orchestre, répéter, répéter te, faut terminer les œuvres chaque Pepe Kale. Ah, tomo travailler, akenda chez mère na palais kuna, chez biso na Bandal. Bato bana Bandal to bayebi fi akoti, mama mpe ayambi yebi. Non, mama nazwaki mwana mona akosala te, epa na ngai ayebi komini fiston ya mpani. Mama, mwana na ngai, mwana yo, oui, mama na ngai nayeba mpo ayekisa te se bona boni nazwaki. Ah, problème eza te, papa, Nzambe azwa kumu. Wana mwana na yo wana, maloba mama wana, mwana na yo, bokola ye bien, yembisa ye, yembisa ye. Na idée à encadrer. Mandoli nayebi mwasi ya Sans Souci aye, mamado ayebi mamona aloba oyo pa Ferre kokaki yabi. Ah, mama naye eloko atiki te, zwa te mwa 100 $, baye sucré ake na ye. Peut akeye mpe wakutu idée kuta nous des œuvres ya Chant Pepe Kale, ayesi mama te na kati ya mouvement. Tomo travailler, tomo nga pene pama ate mama to travailler Chant Pepe Kale, Chant Madilo. Ah te, wana ya na yo, bo travailler lokwa yo oza déjà wana, tokende likolo te. Donc apesa yo nde makambo te, mama, c'est bon, to travaille, c'est bon, tomo travaille ti na kati ya ndako na epai na beau vent. Totravaka na ye na banicodème, bato tu banini esalaki tobeta. Apesa mpe mama invitation aka concert, apesa bamama invitation, bamare to bayeba invitation, bayaka concert wana. Abeta mpe, tobeta nayemba nzembo pere nanga mpe na kati ya podium, article 15. Avida concert boye, alipesa chef d'orchestre na ye mbongo mo boye, bokabola transport. Nga kutu nazwaka mpe mbongo wana te. Nga kutu sentiment kaka azali na moke nayembi nasa bato nasepela nake na ngai. Un bon moment, ntango moya répété boye, le jour abenga na Erkeli, chanteur mo boye, Erkeli azalaka na ye wana, abengani Erkeli, abengani leki ya John mo aza na Criso boye, esinga mama oke o fiston yo mpe ezonga palin na kobenga yo oyo kobengana yaki mokolo nde na nde nakenda ti lelo mpe nakenda na kobeta pote pa maestro. Maestro ayambanga, valorisa ngai, lelo akomisanga musicien. Donc yango napesa merci maestro Fabo, Nzambe apambola, bakisa ebele. Mpo lelo soki maestro azwaki nga te, taso nango masuki kuluna nango mandemo boye nango taso moyibi, mais maestro avaloriser ngai napena maestro. Lelo oyo chance bamboka biso namonaka te, maestro amemanga, amema ngai. Donc merci maestro Fabregas. Merci à toi, maestro Fabregas ya Basakata, erataka te, vraiment leader ya Basakata, bana Basakata, toujours mayele, mayele, toujours mayele. Ça là, ça me fait penser à Isedogo depuis l'Afrique du Sud, hein. Isedogo, mon papa, vraiment zala na bien, parce que ah, déjà masola Fabregas ezokende très kitoko avec Fiston et Ampagna. Fiston, olobi eloko moko: ntango bosisi concert, attitude ya Ferre Gola échanger. Sikoyo yo oto koloba eloko moko boye: ntango concert esilaki, obosanaki même mbongo ya transport, parce que problème ezalaki oyembi, osepeli na yo, okei. Sikoyo après concert esalaki yo minene te, okomi kosala bagros dos te, parce que oyembaki, okomi no minene, okomi no répétition baretard, okomi no komanquer bato, parce que yo mwana Pepe Kale, parce que Ferre ayembi papa na bino. Yango wana peut-être yango échangeaki mpe attitude ya Ferre. Même pas, même pas, même pas, même pas. Heure banopesa heure répétition, ntango apesi 10 heures, ngai nayaka 8 heures kutu, nayaka liboso ya bato tu baclasse nsima ya miso na nga. Président Ferre tando ba 13 heures oto esika pese banadi akuta ngai wana. Donc même pas le contact kutu. Azalaka na poto, aza na ndeko nanga mo boye, Jenny ya Lula, aka to répéte wana, basala farotage mo boye mpo na ngai pela bamise farota, pela bamise masanga banini. Ayaki to amona Ferre akabila ata mwa 1000 $ mpona ndenge aza na orchestre. Donc, hein, donc nalingaki, nalingaka Ferre Gola fort, nalingaki mpona azala na ye, mais esalaki ye nde alingaki to kotravaille na ngai. Donc ezalaki, azalaki na besoin kaka juste osala couverture ya concert. Concert wana. Mais par après, sikoyo concert wana, après esukaki ndenge nini mpona maman? Lokola ayaki kosenga, ayaki quand même après concert, ayaki quand même komona. Kutu mama, kutu ekoma kutu mama so abenga ye, anano yamba telefone te. Ti ndenge akufi? Oui. Bakutani te? Oui. Mais oza vivant. Ezalaki tata so anniversaire ya papa 21 mois, mama benga: "Ah, nabenga to Ferre kuna, azoyambanga te, nabeta pote kutu, ah, bazoyambanga te." Le seul kaka moto na machine no te, tanso mpo nazali pa maestro, le seul moto apesanga mbongo ya fleur ya papa na nga, kaka président na nga maestro Fabo. Aye président akende anniversaire papa lelo, ah, abimisi quelque chose, nasombi fleur, naloué bato mosusu baofanda na mwa manifestation wana. Eza na capacité ya maestro Fabro na papa chéri JB Mpiana. Ntango mama akufi, 21e anniversaire mpongo nasalaki yango, na naluka papa chéri JB Mpiana, apesa ngai quelque chose. Merci papa chéri. Apesanga 300 $, na apesanga 300 $. Okende pa Wera te? Nakenda pa 21 mai, ah, mamusa maloba te, mais te, tocomprendre na biso kaka. Okende pa 21 mai. Merci papa chéri JB Mpiana na eloko apesanga 300 $, nasalisa anniversaire papa wana. Maestro na poto, maestro na poto to atindelanga kutu motu apesanga quelque chose, mais asaka anniversaire papa, 21e anniversaire. Nayebi ke 22e anniversaire mpe susu naso na rendez-vous so na papa chéri JB Mpiana, naso na rendez-vous na ye, donc carré. Donc Fiston Ampanya azodépendre kaka na bapapa. Bapapa botika mwana te, mwana azobaluka baluka, mais sikoyo aza vraiment fixe, aza pa ya maestro Fabolo. Vraiment aza évolue na ye bien, aza na ye bien kuna. Nakomona nde bozalaki na maison mère, yo na Fabrice, na Fabrigas, nani ayaki liboso? Bon, nga nazalaka da liboso, po nga da mwa moke na liboso naza da. Fabrigas ayaka kokuta? Oui. Est ce que bo babi ezala na baaccrochage kuna na maison mère? Ntango bozali na maison mère, bosala mwa baaccrochage na Fabrigas? Neti crochet, neti? Baaccrochage na maison mère, bobi mpo toyebi nde bolobaka maison, bino bouta kuna, boloba maison mère eza mboka bacoterie, eya mboka moko. Donc so oza sans esprit, ovivre te, okota kuna te, okoka te. So ntango Fabrigas ayaki, yo oyambaka ye nde? Avant kutu maestro aya orchestre, ngai nyonso nzokota maestro banzembo na kati ya palin ya Wenge bona bodo. Nazali na posa nasi na miyambelaki déjà vaya. Avant yaya. Donc ça montre que oza vraiment, ozalaki mpenza fani, obanda olinga ye. Nanolingi makasi. Donc tozali mpe kote moko, lelo aza présent na ngai ya Patu Kalamba, kutu ayi lisolo Patu Kalamba, napesi mbota trop. Bo bayaka na mwa kiyuma mo boye, mwa frousse mo boye, bayaka na orchestre bato. Ntango ayaki, yo ntango ozalaki déjà, yo banda ozwele nde malgré oza fan na ye, mais quand même heure wana ozali fan na ye te, po azalaki neka Fabrigas, azalaki oyo aza lelo te. Mpo nayebaki siko eloko eza kati na ye. Nini yo odécouvrir eloko eza kati ya motu ya heure wana? Azalaki neka simple lokwa yo. Avant président Werrason ayoka maestro, ngai nanda koyoka na bapalin na baquartier nazokola. Ondimelaka ye, ogagnesaka ye déjà avant? Kala, dans likolo déjà. Donc prévenez que bolamu epolaka te. Bandeko, lelo bozoyoka Fiston ya Mpanya agagné ça déjà. Fabrigas depuis azalaka nanu Fabrigas ya lelo te, azalaka Fabrigas oyo maison mère, oyo ayaka koluka boulot après ye. Mais déjà Fiston ya Mpanya agagnesaka ye, abanda kosepelaka sepe, ayokaka déjà dans oreille musicale, ayokaka déjà Fabrigas. Lelo ndenge Nzambe asalaka mabongisi. Président Juno Mbafu aza idole na ye. Président Juno Mbafu, Juno Mbafu, misa père na nga, aza idole ya maestro Fab. Abaki na génération moto na couleur wana. Donc so père na nga so azalaki, mais ayembi na maestro po aza na couleur mo boye. Beloge eleki awa vraiment, président Fabrigas, vraiment beloge awa moyen te na Fiston ya Mpane. Fo olukela esika moko ya bien vraiment na kati ya Villa Nova mpe na motema na oclasse, parce que batémoignage ya boye, misa nyonso tu akokosala yango te. C'est pas parce que aza na orchestre na Villa Nova, mais azobimisa oyo eza kati na ye. Preuve en est que ye asala preuve ya amour avant même okoma oyo aza lelo. Donc asala déjà bapreuve wana maison, mais ndenge azolobela yango, soki vraiment eza bongo, batémoin ezaka bino mbala esika bozalelaka. Donc voilà, lelo na kati ya Villa Nova, ntango Fabrigas abimi na ye, aki osala Villa Nova na ye, epeseli ye, epesameli ye. Light music, nga mpo nga kota na light music, Villa Nova nde esalema, nga na de na kati ya orchestre. Ok, Villa Nova esalema na kati ya orchestre. Ntango oye, okoti bagrand lu quand même bazalaki, okuti bayibwato, okuti babina file, okuti badiza match, okuti bango déjà ezalaki équipe yaki costaud. Osalaki ndenge nini mpo ofofilaki to asali yo kaka remerciement kaka oyo makambo ezali na maison mère nde ayebi te lokwa yaganyisanga kuna, naganyisa ye mpe kaka koto? Pa maestro sikoyo kuna yatambolaka bongo te. Maestro, c'est du travail, soit travail okota de lo esalaka wana, ezalaki travail na ngai ta na ye, napesi makambo. Baya mpe bazalaki moke te, ya apesi makambo. Naza na vraiment tomemba na formule suka likambo nayebelekaki ebandeli yanga bolingo ebandaki sukali, lelo ekomi bololo. Kia suka likambo nayebelekaki ebandeli yanga bolingo ebandaki sukali, lelo ekomi bololo. Kiade mama munwe ninyango bolingo. So naza na vocal moko ata nayaka, ezali nzembo boye, maestro anomikamika bamusicien. Nayaka soki na vocal moko nayembaka maloba bakomi oloba o c'est pas gentil, bandoto nakomi koloto kaka ya mabe ekotinda nakende lilitara mwana ya mama kata waya tatu bayani bamamu kunima kushala fetoto zidani wani baba lwakwe lwaku patukala mai lwaku tosomba tatwanye tukolesha bana beto samsosa magora wani chilomba chinini. So vraiment so yembi yango ndo sati donc bazala mwana star star. Vraiment, qui a vu le père a vu le fils. C'est dommage qu'on ne verrait plus le père, hein. Vraiment, heureusement que le fils est là. Tozane butu moi to kanisa kaka papa. Vraiment so to kanisa papa. Nga vraiment nde naza boye. So wana yoka vraiment Pepe Kale ya Mpanya, nayebi ke Fiston ya Mpanya aza wana. Bo hésiter te vraiment, bato nyonso balingaka fe Pepe Kale ya Mpanya, vraiment Fiston ya Mpanya aza wana butu moi. Ntango bokoluka ye, akopesa numéro na ye, contact na ye, bobenga ye. C'est un orphelin, vraiment boconsole ye. Tala mabako azokutana nango na vie. Heureusement président Fabregas akutani na ye, aconsole ye. Moyen azwi consolation na ye na Villa Nova. Azalaki vraiment dépaysé ya kokende a baboye, ya kokende a baboye, malgré eza mosala oyo aza nango kati na ye. Président Fabregas amoni non, eza ye, fo nazwa ye, to exploite yango, tobimisa yango, tokoyeba ye akozala nani. Vraiment banégligea motu te, parce que lobi eza ya Nzambe, lobi eza ya Nzambe. Vraiment Fiston ya Mpanya, tozokende na koshite na Villa Nova lelo. Ndenge boza wana, est ce que Fabregas, ndenge olobi ayambaki na ye, yo oza wana, est ce que oza vraiment heureux na kati ya Villa Nova? Zala sincère. Ouais, naza vraiment heureux, heureux ma naza ma bien. Tanga pembeni ya Nzambe, donc ezalaka bisengo na bisengo, lola na lola. Donc pembeni na Curios eza lola. Fabregas akomi Nzambe eza te, parce que ayambi yo lelo mpe, ntango ye mpe oboya yo mpe okóma mpe démon. Lelo ata maestro boyanga, le bienfait oyo azosala ngai lelo ekobunga te, mpona kolobaka bolamu oyo asalaka ngai lelo oyo. Lelo oyo tala na papa lopango. Ah bon, amen, hein? Oh. Donc lelo so apesi nga so nzembo na album Merci na signé titre, donc nayebiki nzembo so ebeti bodo, epesa so makambo ya danger. Donc merci so ya trop Kios Muzarati e Dieu. Okoyesa so avocat nini osali na Villa Nova? Nayemba na ofute pase bolingo Elvis nanga, soki okei ekosisi te, ibofute wofute o. Nayemba shera sale gratitude lokola kombo kombo mabele pokola nzatambila banda bomwana tiki mokolo, kasi na ndako kombo ezalaka enemi na ese mabele. Trésor Obwin Sangel Mayala, tala nakomi okumbaki funda ya susi ya bolingo na nyokoma mpo yokomara moto dali mokulu Clet Kabeya Corino Hervé Widodo Kukuluzi. Naye na Kirsis, nayembi ba Martin Chamala eske olingi bamemela yo ebembe nanga pise matabisi ya fami nanga bazolela oyo katama wa ozonga mponga wana tikala puisque mwana etike oyo bafami bakufa na guerre ya Est fani. Nalongo wana nayembi na arme blanche, ngai kutuzube naloba nini mama bambanda nazwa na mokili, baleki na bandekoro batielanga mitambo partout na nzela, natikela bango libala mobali nalingaka, nabenda nzoto na boya makambo, natikela bango libala mobali nalingaka. Jerens Mabiala, Ange Mayala, Bobo Arabe, Samso Samagura. Nalongwa wana esi na barumba dringue, nayemba morigo tumbu kokamwa te likolo soki omoni sanza na moi basangani bazolela elebwa Nzambe yake po ete lobi namemelaki yo bouquet de fleurs. Bakomeli ngai sangwa mandala Didie Milimbo ayebi apesi sango ebembe na ngai Moshi Manzenza e Trésor Boinsin Dikidimbu Jema Mabongo Alino Monke. Donc nayembi mwa trop eh, nazoyi kote so oyemba susu bientôt la bazela nzembo na ngai ezobima na merci titre nango merci mais moto eza super nanga na kati ya nzembo wana eh? Donc nabombi. Il faut kobomba parce plage eza to na monde, faut kobomba. Ngai naye natuna question moko: soki lelo oyebi ke papa no aza immortel, Kabasele ya Mpana, di Pepe Kale aza vraiment immortel, soki lelo moto alingi aimmortaliser ye à travers yo, ke oyemba banzembo ya papa na yo, osala mpenza répertoire ya papa na yo, okopesa condition nini? Okokoloba nini ou bien numéro en contact okopesa bango bacontacte yo pour que oévolue? Est ce ça va pas créer des problèmes na Villanova? Non, maestro na nga azala play ya blague te, mpo nabombelaka eloko te. Moto na mposa contacte ngai, taso nabeta taso elomo ya père na ngai, oui, contacte na plus 243 81 27 44 046, plus 243 81 27 44 046. Instagram na ngai ya Mpanya, Facebook Fiston ya Kabasile, Fiston ya Mpanya, naza wana. Donc je suis là. Fiston, olinga olia nini? Nga nalingaka mingi pondu na thomson na fufu. Nga kuna so bolambeli nga bondo carré. Contour taille na yo combien? Pantalon olataka? Nga nataka 31. Bo o na yo? Large. Large. Pointure na yo? 42 et demi. Biso tokoyeba horoscope na yo? Na moi je dis juillet. Juillet, bajuillet bazala banani? Balion. Ah, bo groupe sanguin na yo? Groupe sanguin na ngai wana fo natana banini. Oyeba groupe sanguin, c'est important. Ezali nango, mais olinga mwasi aza ndenge? Nga nalingaka mwasi na comportement ya bien, ayeba olamba, comportement ya bien. Donc kitoko ya mwasi ezaka bizaleli na ye. Mwasi pembe to moyindo? Donc naza frappé trop na basi ya mwindu. Vraiment, Fiston aza frappé to na basi ya mwindu. Soki oza na mwa bato opesa mbote, opesi bango mbote, comme ça on chute avec Fiston ya Mpanya. Fiston Sumaini, soki Fiston ya Mpanya aza prêt, akoki kopesa baye mbote. Ouais, napesi mbote mingi ya trop epai ya mon boss Kirios Mozara de trop, maestro Fabrigaz Boyulu Bila, papa na Jesi na Brian. Napesi mbote ya trop, motema mama Teralino. Napesi mbote epai ya Christian Decon, papa S. Napesi mbote epai ya Tete Ndai Maboko Bank, Tete Ndai. Napesi mbote epai ya Hervé Udodo ya Patou Kalambai, le vieux qui assire ya Patou Kalambai, grand boss. Napesi mbote ya trop Julien Mananga, Morigo Tumbu, Fiston Lilanga, MN Zamba Turquie, Nerai Kibongi Mandela. Napesi mbote balongo Kimabel, papa na Kenju. Et puis napesi mbote epai ya Angèle Mayala. Napesi mbote epai ya bébé na ngai Foura Déborah Lueso. Napesi mbote epai ya Major Patrick Kingo centre ville. Napesi mbote epai ya Fredi Samba, ya Fredi Samba ya Manchester City. Napesi su mbote epai ya Molebek, le tendancier le plus chic de la République. Napesi mbote epai ya Girin Seya le Palzuria, eh? Babi Suda Fwana eza maboko na ye, Ursel Mbula, Elga Lutambi, Rossi Sasa la bombe. Napesi mbote epai ya bato balingaka Fiston, epai Alvin Ebuka Salelo de l'Amazonie, Alvins Kabuya, Samson Samagura. Nabosa suna nango. Donc j'espère que nalobi nalobi dans la pèse tout Patili Katembo, chaleur à Luanda. Ok, merci au chaleur à Luanda. Là j'étais avec Fiston Pagna, le fils de Benjamin, hein, de notre artiste qui est parti, qui nous a laissé Kabasele Yampanya, Pepe Kalé, et maman Pauline aza orphelin, mais azo bunda bunda comme musique eza na makila. Vraiment, Fiston Yampanya azobunda. Lelo azali na Villanova epai ya président Fabregas. Alobi aza na ye aux anges, azotravaille na ye bien, mais n'empêche soki moto alingi aide ye, apesi contact na ye. Na ba na ndenge akoki koimmortaliser papa na ye, c'est pas grave, toza wana mpo nango parce que l'artiste ne meurt jamais. Donc voilà, si vous avez aimé cette partie, dites merci à Christian Soumaïni qui était derrière la caméra. Là, je dis merci à mon papa Isé Dogo depuis l'Afrique du Sud. Je dis merci à mon président à vie, Bruno Loubi Kambongo propre. Je dis merci à ma maman chérie depuis Strasbourg, Élisée Binda. Merci à toi, maman Charlotte aussi depuis Irlande, Pemenia Général Kabouya. Restez branchés sur Kouli Media TV. Quant à moi, je vous dis merci et on se retrouve à la prochaine. Merci beaucoup. Ya maboko mpe ya makolo na mino nanga po aza plus que pomme teri ya lino na simplicité koleka ta ya bamamelo. Elle est parfaite plus que parfaite. Alino aza na mokusa kokonza elenge ezanga suka solo ya nzoto na ye tunga paradis. Ai, aza na mokusa kokonza elenge ezanga suka solo ya nzoto na ye tunga paradis. Teri na ngai mera paleo leke Arnold nalela ye na ntina tekalobaka nanga papa nakokendaka boye papa malebe soki problème emerelisa kotuna nanu ngai. Ai, tekalobaka nanga papa ndongo bimaka boye papa malembe. Tala Jésus na Brahim bakomi okola ye enaki tata usine vivante Christian Kalumbia, Judith Lambiki Kola, Joel Rodrigue Merotem kokonza elenge ezanga suka solo nzoto na ye tunga paradis yeye teraza na mokusa kokwanza elenge ezanga suka soki naza na ye makambo tu bien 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 bien. Mon amour maiwef mama bana na ngai bolingo ya motema bolingo na ngai ya libela bela bela alino mafame botika ya mpanya vanda ye Zidane babimikango. Aza na mokuse mokunzelenge ezanga suka nzoto na ye tunga paradis. Ai.